Ata yango te na Congo ekotikala. Yo papa nayebisi yo Wazekwa wana ya grand libulu. Oyo Ageso asalaki wana, donc alotaki yango na ndoto ke non, asali plein na stade. Répétez ça. Mais ezalaki rêve. Da alotaki na ndoto katondisi stade. Et puis azokosa biso nateki dia 100 000 billets. Ah, Wazekwa. Bato bakoka 100 000 te na stade. Eloko eza te. Omoni baceinture wana, omoni concert ya Stade de Martyr, so olingi oyebake concert nini osimba à partir ya 10 heures, fongo na Ngwema, bato bazouta Tshangu, bato bazokita. Ye ti azali nano na centre ville wana, bato bakafe fu baya, bato matonge baya, tomonaka bamama mapa, bana bakokima bambangu. Répétez ça. Mais nayebisi yo. Wana ba 10 heures, 11 heures. Na 10 heures, 11 heures, bato bakima bambangu, bana bamapa, bato ya cirage ngai. Mais concert eza te. Tali Michael Jackson, aza grand star, mais ando utiliser autotune étant que mpo ando betaka na bastade. Donc c'est que na stade faut otya autotune. Mais bato lokola baFerre Gola baa na autotune, osala botama nango. Bo Fally, bo Fally. Papa, Fally aza na problème ya koyemba. Ah, Fally ayembaka bien. Omoni, Fally ayaka Quartier Latin etaki danser. Répétez ça. Bato bayeba eloko wana te. Fally ayaka Quartier Latin. Quartier Latin etaki danser. Ntango basalisa ye te, sabina danger, mopa alobi: "Eh, pecho, vraiment moyen te." Sikoyo ntango batali mwa baaspect, bamoni ke kuna Ferre azali chef d'orchestre, babi te moto toforce ayemba. Ok. Mais siko problème na kozwa mokoka ya Ferre aya Quartier Latin nde moko Fally asilaka. Ah, nde bazwaka. Premier concert bakebeta na Brazzaville, bakoma mpe na Quartier Latin, Ferre Gola. Oh. Mbala moko orchestre epanzani, jalousie ekoti. Donc papa Herve, moto asakaka na ye te. Na biso bagaulois tolobi ke Félix Wazekwa na ndenge ya bien azwa concert na beti wana, aboma ngo na baYouTube, na baInstagram, bamakambo nyonso. Aboma nene, esali mo plein. Ezalaki te. Team France Télévision, Team France Télévision, Team France Télévision, nde makambo. Mosala nde makambo. Voilà, bonjour chers amis fidèles téléspectateurs, merci pour votre fidélité, vous êtes tellement nombreux à travers cette émission, vous êtes à la Bisso, Elengi Congo, vous êtes partout dans le monde entier, avec votre émission Analyse valable avec Yannick Wenge, le père de tous les journalistes vivant la faute du site. Dans cette émission, on va répéter, dans cette émission, on va répéter toujours à propos de la Bisso, sur Stade de Martyrs, il y a Félix Wazekwa, en tout cas na minute oyo na actualité, auta kobeta concert na ye na Stade de Martyr le 12 oyo eutaki koleka. Yango ngai na ye nakutana bacongolais, tomona kosala baanalyse na biso ndenge concert ya Félix Wazekwa elekaki na Stade de Martyr. Chers amis fidèles téléspectateurs, baréacteur na biso bakofongola biso na ma invité na nga oyo ya lelo. En tout cas lelo, vérité, vérité mpe on va répéter ba vérité nyonso na kati émission. Merci beaucoup na Merveille Enungu depuis Val et merci beaucoup na le président Joe Modango, Joe Kasai, donc le président Joe Kasai cérémonie, hein, président Mbanza Joe Kasai cérémonie. Merci beaucoup na Webo Social, na peso mbote c'est Issa Boss Live. Merci beaucoup na King Kabo, trois fois King Kabo. Bozara tellement ebele botalaka biso na kati émission na biso et merci, merci beaucoup, boza tellement ebele à travers cette émission. Je reçois déjà mon invité. Bonjour. Oui, bonjour. Ya kata siko. Mais nayebisi yo, stade, bato mosusu balotaki yango na ndoto, asali plein na ndoto. Répétez ça. Mais nayebisi yo ke bato mosusu basalaki barêve, donc olali, osali insomnie ke oyo nasali plein, mais nzoko ezalaki plein te. Wana. Mais boWazekwa te. Omoni concert awaze komonaka ndeni waze ayebisa biso ke non, sami billets etekami, ayebisa biso ko tokomona baspectacle, bilamba ya kolata nanu moto alata yango te na Congo ekotikala. Yo papa nayebisi yo, Wazekwa wana ya grand libulu. Oyo Ageso asalaki wana, donc alotaki yango na ndoto ke non, asali plein na stade. Répétez ça. Mais ezalaki rêve. Da alotaki na ndoto katondisi stade. Ndoto. Et puis azokosa biso nateki dia 100 000 billets. Ah, Wazekwa. Bato bakoka 100 000 te na stade. Eloko eza te. Omoni baceinture wana, omoni concert ya Stade de Martyr, so olingi oyebake concert nini osimba à partir ya 10 heures, fongo na Ngwema, bato bazouta Tshangu, bato bazokita. Ye ti azali nano na centre ville wana, bato bakafe fu baya, bato matonge baya, tomonaka bamama mapa, bana bakokima bambangu. Répétez ça. Mais nayebisi yo. Wana ba 10 heures, 11 heures. Na 10 heures, 11 bato bakima bambangu, bana bamapa, bato ya cirage ngai. Mais concert eza te. Ngai nayebake concert eza te, mais omoni Wazekwa akufi na soni. Akufi na soni na Mais ndenge? Soki ezalaki normalement mpena ke azalaki mpena na bureau ndeti babureau ya biso ya bagaulois, babureau moko sérieux, fallait baannuler concert. Répétez ça. Mais nayebi so, faut annuler concert. Baannuler concert yango. Parce que tokomi 15 heures. Ah. Po Wazekwa ye moko asalaki émission ya biso soko ye no ndenge azali aja 15 heures, bato bazala bazala te, babanda ja concert, mais tokomi 15 heures, bato baza te. Baza na stade te. Ekomi so journaliste aye alakisa nini, bayi bamenace Batomboki. Te, mais papa, stade bazwa yango mobimba, yo koni ko bazwa kaka na se. Bazwa kaka na se. Oyo bazwa kaka na se. Bamaître na matete. Batomboki. Batomboki. Bapanza bacaméra journaliste. Dedingo te, fallait dedingo ako ta papa. Makambo ya musique eza pasi. Donc to babamba musique, to Wazekwa atika musique. Wazekwa ndenge eza wana, asalaki rêve katonti stade, mais et puis azopesa faute epa vie na biso Kofi. Répétez ça. Kofi baza bato Abime. Bonheur. Kofi nde moto atie na erreur. Kofi alobi obeta beta beta, mpe Kofi akei na ye lisusu. Wazekwa, erreur na liboso ebandi ntango bamisene balongwa, bengani bamusicien. Awana erreur ya bato liboso. Lokola batipoi baza bato bazopese. Ba baseke Jos play Bana, wana. Oui, nde moto esaka orchestre wana, mais lelo toyei kocomprendre ke vie wa mpo Wazekwa wana na problème ya koyemba. Répétez ça. Aza na problème ya koyemba. Dans na problème oyemba. Aza na problème. Soki oyebisa ngai ndeti biso bagaulois, toya bato ya litoi, soki naya na concert, bato bazoyemba oyo Michael Jackson, nakolata koleka bato nyonso balata. Papa, kende na Facebook, kende na bainstagram, omona biloko oyo papa Herve abetaki, ozomonaka akomai na ba 3000 $, buta Céline. Mais Wazekwa mpe ya chien fort, Wazekwa. Papa, eloko Michael Jackson alata na 86. Répétez ça. Ah, mais na biso alata na 86. Eh papa, aka biso oza soki na soki ba soki ba 12 ans, soki ba 15 ans. Wana wana yango Wazekwa. Yala ti yango lelo. Babi concert moko evenema etikali libela. Bato etikala nde nini? Héritier na minute oyo azwi mwa souffle. Oh, répétez ça. Mais héritier azwi souffle po azalaki l'échec. Sikoyo tozwi nouveau l'échec. Héritier azali souffle, azali l'échec na stade de Martyr. Sikoyo tozwi nouveau l'échec. Azwi l'échec ya sika. Sikoyo héritier azwi, sikoyo akomi sikoyo mwa pepele. So salo oyo Wazekwa akomi mwa combien de personnes na stade wana? Ah, Wazekwa akosi ata, en tout cas Wazekwa akosi ata ba 1000 personnes, hein. Ah, 1000 personnes. Ba 1000 personnes. Abateki soki sambi wana, ateki yango na ndoto. Na ndoto. Yango nayebisaki yo liboso, atekaki yango na ndoto. Ntango alamuki na ntongo, akomporeka asali plein. So bato babomi Wazekwa eza bana matete. Vie kende obeta, bayeba te, bameme na bango nde batindi, bana matete nde batindi yo. Ok, matete ntango baza na baquartier soki 7, bana bango mpe ebele te. Donc soki otali concert wana nyonso, bana matete, mona bamaître, baquartier, bato bakisi. Nde bato baza stade. Bon, mingi to baka bana matete nde bato. Bana matete bayaki ebele, papa. Ozo comprendre? Wazekwa azali na bafani te, toloba. Mais Wazekwa na azala na bafani te, parce que so oye mpe na biso bagaulois, bana papa Herve, omonake biso bagaulois tozali oke kota Fally, bawario bazali oke pa ya héritier, basivictas oke pa ya nani nani oyo nani, Fabregas. Fabregas, bavillageois. Ozo comprendre? So oyebisanga Wazekwa bato nde badani. Conseil opesa Wazekwa nini na neti ndenge concert ebetamaki na stade de Martyr, nde tomoni Wazekwa? En tout cas Wazekwa, en tout cas avant pesa concert, namona vele oyokisi ndule, oyokisi musique soni. Ve Wazekwa, okokaki kobeta stade de Martyr wana te, okokaki kobeta stade de Martyr wana te, mpo namoni fo molongo ozonga no balivre. Conseil okopesa Wazekwa eza nini? Conseil wana apesa Wazekwa, Wazekwa akuta erreur ya liboso asalaki, akotumbola bagaulois. Répétez ça. Bagaulois baza mokili mobimba, monde. Eloko abandaki erreur. Erreur ya liboso yango wana. Fala azala bien na papa Herve, po papa Herve kutu na nzembo ngo bo ayemba, abwaka babiloko, bacrime oyo ya Wazekwa, afulaka Wazekwa, mais tocomprendre te. Afula Wazekwa? Oui. Wazekwa azala na succès, afula esunde. Bongo aza niveau afere, aza mokolo na age, na musique Ferre ya mokolo na ye. Répétez ça, répétez ça. Na age aza mokolo, na musique Ferre ya mokolo na ye. Oui, bafere babata mpo bafere lelo nde Werrason, JB mpe batikeli Ferre masolo. Batikali nde Ferre numéro 1 eza Fally, non, eza Fally musique. Wana ya bekonda. Répétez ça. Ya bekonda. Nde numéro 1 ya bekonda. Ya bekonda. Maestro. Me nayebisi. Babi Fally aza numéro 1 ya musique congolaise nyonso ye. Moto ana problème ya koyemba, papa. Répétez ça. Olandi moto wana te ya bosolo na politique, babi bafali aye boye mpo arépété, Fally abombani, alati kagulu, atindi petit bacheke, barefesaki. Babi te, wana Fally te, Fally wana batami. Atindi moto mosusu. Atindi moto mosusu mpo azali na problème ya koyemba. Omi wana mondele abi awa makambo wana eza te, bobenga Fally. Fally aye, bapesi ye micro, nzembo nde moko bibi po ayemba yango ekomi problème. Répétez ça. Nde momia na ye kolobaki, en tout cas loko aza na difficulté, moto wana ata te, totiaka playback, akosa. Donc eloko oyo Fally abeta na concert abai kaka Les bras à l'air. Les bras à l'air. Nde oyokani kaka Fally asalaki yango. Na ndenge balongo ba r azoyemba bien te, balongoli flash, babi te, batiaka na flash. Batiango kaka normal parce que opesa biso retard po ezalaki nango eloko moko ba 5 minutes, 5 minutes. 5 minutes, 5 minutes. Tala motu lokola Bik, tokutaka na animateur. Mais ye quand même ça va, ozo comprendre? Donc ye aleka Fally, toloba. Oui, aleka Fally na prestation wana, ye aleka Fally, mais nazoyebi biso ya solo. Après na clôture, bino Donc, Fally na minute oyo- botriquer Ferre na clôture, Fally na clôture. Omoni bapapa Herve ye azalaki alpha na omega. Te, omoni bapapa Herve, baleader moko solide. Omoni motu, ntango oza na makambo na yo, faut ozala na respect parole. Papa Herve, ntango amoni ke ye akendaki asigner contrat na bango ya francophonie, ntango baye basala ezizani, arejeter makambo wana. Asundolaki yango. Abike na abeta yanga asu te, francophonie nde ekoluka papa Herve. Te, babi akebondela kuna. Akobondela ndenge nini? Moto ana masolo. Kisi Nzoka, moto alobaki ke non, akebondela. Akisi Nzoka, baa bato moto bavanda na orchestre moko te. Lelo azali, alobi azali, et puis forme ne bazalaka mobali be mwana mwasi. Aza mwana mwasi. Te, wana mwana mwasi, mobali. Abi so akebondela, botiki biso. Akobondela ndenge nini? Beta na Moto clôture. Azobeta conseil, chef de l'État azobeta maboko likolo. Mais Fally mpe Et puis Fally mpe Gola abandi na message: bandeko na biso na Est, Est. abosani bino te. Ozomona mwana mayele nyonso oya bibi bibi, basenta ekala. Répétez ça. Ame nayebi biso bibi si. Bibi, bibi, basenta. Basenta ekala nyonso oya bibi. Ah, Bibi. Bibi. Bibi si basenta ye. Bon. Papa efa ye, bandeko ozo apesi Nzambe message. Message ya Est. Ba bato bazali ya pata aste kuna, so azali na colère, ntango ayoki bor wana, Ah, déjà maboko akiti akite. Francophonie eza vrai mpo bato bazo compatir na biso, ozo comprendre? Mais sikoyo so tobi tolanda, omona minute oyo papa Herve amuta osaka ne su. Papa Herve abeli, abilisi bato te, babika nzembo ka moko. Mais nayebi so bizorbi. Bizorbi. Batia ebonga, oyoka lisolo ebonga. Bizorbi. Bon, talaka na fête oyo, na fête oyo Fally auti okende obalisa soki nièce ne so nani, batie bizorbi, mais Fally avarie. Oh, ya solo. Oyo nayebisi yo, mais donc bato baningani oti ezalaka ndenge wana, tata. Oh, Fally tomoni atie bizorbi. Nde batie bizorbi na fête ya ndeko na ye. Oh. Ezalaka te. Or que musique eza nango babiloko moko loyal. Ata yo okumisaka motu mosusu, mais na fête bakipaka te. Obeta bato, babeta balombo, balambo bazali. Balombo beta baza. Batabula, batabula bazali. Baza susu te. Ozomona? Donc minute oyo, biso bagaulois tokangi mokili. Zakari alobaki calendrier to francophonie sesili. Ye kutu Zakari aza aventurier. Répétez Ye ça. Alobaki ke soki francophonie esili le 7, tokutana biso na bino. Mais lelo toza le 14. Zakari akangisi mutu te. Zakari kutu oluka ye. Booluka ye. Ye okange makolo na maboko. Répétez ça. Na bi Zakari toluka, tokange Bozoluka ye. makolo na maboko. Mpona Zakari ya papa Herve. Afinga fe. Le nouveau roi de la rumba congolaise, yo kende osaka na ye. Et puis Zakari wana tobengana ye pa papa Herve parce que aza yo okaki Kofi alobaki te ke no ye azala so ayeka omona fo aluka chemise no, mais afo atala libumu na ye. Oh, wana Kofi na yebisaki. Alobaki yango ndenge wana, ye so aye na pale na ngaka fo aluka kene. Luka chemise. Mais na ese metana libumu tika no to ata moko te, vraiment. Oh, vraiment. Ah, fe mopao. Naka lelo olobi mopao na raisonné, mopao nde moto atie ve na biso azeko na franchement. Bamopao baa bagrand prêtre. Omoni bamopao wana, place oyo azomona ke po omoni bamopao bamona mosika, ayebi tiake moto oyo akosala mama na mpiaka. Ah, ya solo. Po Wazekwa aza na epesa makasi na marché te. Wazekwa bamise bauti okima. Okima. Ozo comprendre? Donc ezali ja mama na po bajo wana kota masina kuna, bakangaki ntango mobima, ata moto amataki te. Oh, bakangi ntango, ata mwana ntango. Baba na ntango ozwi ba second play. Second play, ba Gesac. Ndeti Gesac wa ntango mobima eza Gesac. Gesac oseka fe ne Wazekwa. Vraiment oseke te mpo ani Wazekwa. Omoni Gesac nde azongaki wana, ezalaki Batombola vie. batombola na bango, mais Wazekwa motama mabe. Ali kolia ye moko. Talaka nani wana azosala émission na makupe mwa moke lokola joueur na Mazembe. Oh, répétez ça. Voilà nani. Gesac. Ah. Ozomonaka bajoueur bauti na bamise, bauti na souffrance. Bauti na souffrance. Makupe moko moke. Moke. Tu auti entraînement, soki ose relaxe. Ah, c'est 10 ans na orchestre Wazekwa. Donc eloko ayebi ke na orchestre wana kaka ye moto azalaka na cadre. Ka ye moko. Bato tu bayaka na makolo. Ntango bamisien Fabregas azalaki, baosala barépétition wana, bamisien Fabregas bazoya bakar bani abi biso soni so boyesi vie asomona bango basiliko te. Basili ko babeta. Abe kuna, donc siliko ti kimono. Mais soki eza yango teke eza nani nalandaki Jos Die na bi mopao, mopao nde moto atie Wazekwa na erreur ti balongo, eza mopao. Mais Wazekwa mpe na podium alobi ke okofi abeti ye 13, okaki te avant banda concert. Papa, Wazekwa baa na baora te. Moni baora wa jibe baa nango, soki atelemi mo alobi na ntsone, soki atelemi alobi. Ndeti lelo masolo wana to ekiti sikoyo epa papa Hervé. Eza pa Ferre Gola. Eh, soki atelemi abiki bagolo mot d'ordre, mokili etosi. Soki biloko wana bawasekwa baa nango te, nde problème. Ok, boso bagolo bomofinga bosolo na politique, asali nini? Papa nani? Papa Sango. Omoni bosolo na politique, omoni mutu ntango obandi osala masolo na yo, fo ozala tout droit. Kapo asala boye na stade Martyr. Wana eza basentiment. Ye soki andosala basentiment ndenge wana mpo aluka Fally na émission na ye, baluka mutu na émission ndenge wana te. Ok. Oui. Nafa komona ndeko afani na ye. Lokwa afani na ye, aflatter flatter, kobebana te. Soki otali émission papa Hervé aleka, tuna pa bosolo, omona teke sango azolinga kaka ayeba makambo ozompa. So papa etake noko ya ntongo abwakaki biloko, abwakaki, aboyaki biloko wana, ozompa. Bapapa Hervé baa baleader moko omonaka na spiritas na kati ya nzoto. Nayoki eloko esali Ferre, Ferre lelo atomboma, mais soki album ebimisi te to esimbi te, obiki ekuta su Ferre. Papa, nayebi so. Baza bosalaki ya. Papa, nayebi yo ke Dynastie D wana eza guerre du monde. Répétez ça. Mais nayebi so do Dynastie D ntango yango, nayebi so ke tokotutula baBercy, tokobeta ba U Arena, donc tosala donc mokili mobimba. Ka na dynastie yango oyo, Clinton aza te, bamisi ebele baza. Lacoste aza te. Répétez ça. Papa, animateur akala, papa. Wana Clinton. Ah, animateur akala, papa. Ye mutala makambo ye babengi abe na francophonie. Ye aza na nyonga Zakari. Nani? Zakari aza na nyonga Bill Clinton. Ya solo? Ya combien? Kasi makambo yango bakenda ya bra Congo ti. Oyo bakenda sinya. Amelaka ye so 30 000 $, yango abaki petit mwa ofuta yango eza te, yaka kaka. Obeta nano. Obeki to bazwaki, bapesaka bacritère na critère nini? Aya na episa makasi te, to ayokanaka te, aya eloko moko asala te, nzembo wana asali yango butu butu. Butu butu. Butu butu, akoma francophonie. Yebisa ngai, est-ce que Bill Clinton mpena lelo tozwi baanimateur, tokonte Bill Clinton? Jamais tokonte Bill Clinton. Bon, maestro, nga mpe nakangami na mama Zakari. Francophonie esili na minute oyo. Ferre Gola, position eza nini? Po tomona valide azokende, soki bafrima, soki nini, abeta soki nini, Ferre Gola sans suite. Mais nayebi soki na minute oyo Fally aza na vertige, azoyeba eloko ya kosala te. Ntango omoni mambo bafete ake ebalisa baboye na boye, azomona eloko ya kosala te. Fally akomi na vertige. Mais nayebi so wana papa, nouveau roi bimi. Bon, ye azalaki numéro 1, akima mbango, atala na nsima. So tozwi numéro 1 oyo akimbaka, atala mutu te, aleki. Mais bato babi Fally nde mutaka numéro 1, Fally kutu azalaka concurrent. Sina expliquaki yo tant tobandaki émission. Babi akipaka kutu Ferre te, mais bino bagaulois. Akomokipe. Ya solo? Akomokipe. Ah, mikolo mokipe. Akomokipe. Bon, sikoyo ye annule concert po ani? Kaka mo Ferre awela, mo Ferre azowela, atiki na ye. Akomprenaki ke makambo ya live kuna, moto ezopela. Poso otali bato nyonso babeta live kuna, baa bato oyo. Bato makasi. Bato makasi ya non na ndo olobake bamaître Gifa babeta na baututu, me ezalaki te. So kuna moto ata mana autotune, bakata esingana. Siko bino baautotune na bino, autotune afali alobango na ndenge wana te. Bino bokomisa lokwa nde voix ya Fally nde autotune. So otali Michael Jackson, aza grand star, mais ando utiliser autotune etant que mpo ando betaka na bastade. Donc c'est que na stade faut otya autotune. Mais bato lokola baFerre Gola baa na autotune, osala botama nango. Bo Fally, bo Fally. Papa, Fally aza na problème ya koyemba. Fally ayembaka bien. Omoni, Fally ayaka Quartier Latin etake danseur. Répétez ça. Bato bayeba eloko wana te. Fally ayaka Quartier Latin. Quartier Latin etake danseur. Ntango basalisa ye test, abina danger. Mopa alobi: "Eh, petit, vraiment moyen te, petit." Sikoyo ntango batali mwa baaspect, bamoni ke kuna Ferre azali chef d'orchestre, babi te moto toforce ayemba. Ok. Mais siko problème na kozwa mokoka ya Ferre aya Quartier Latin nde moko Fally asilaka. Ah, nde bazwaka. Po premier concert bakebeta na Brazzaville, bakoma mpe na Quartier Latin Ferre Gola. Oh. Mbala moko orchestre epanzani, jalousie ekoti. Donc papa Hervé moto asakaka na ye te. Na biso bagaulois tolobi ke Félix Wazekwa na ndenge ya bien azwa concert na beti wana, aboma ngo na ba YouTube, na bainstagram, bamakambo nyonso. Aboma ngo esali mo plein. Cameraman azoki mpe vraiment plein. Na minute omoni so okoti na YouTube na minute oyo, omona classement bastade nyonso ebeta. Moto azalaki obeta lokola 8 stade, 8e ezalaki Héritier. Héritier Wata. Mais soki na minute oyo Héritier azwi souffle. Héritier asala mwa plein ke Waze. Kasi wana abiti Héritier soki atombami numéro 9, akoti l'échec de la classe. Waze quoi? Oui, numéro 9. Ah, l'échec de la classe. Donc masal zéro. Ye pena nalobi, papa, nabiki bana mike babeta bale, et puis Waze afuta porter plainte. Poni? Namoni bana monga mike. Acha ba 16 ans, ba 15 ans na kati ya stade. Bakoya stade. Wana concert. Eh, na concert papa. Azwi bango wapi? Nayebi te, balati nde ba majorette. Oh, biso tokoningisaka bibe. Oh, eza nini? Oh, eza nini? Azwi bana mike. Bawami. Donc na Matete kuna ezalaki, donc bamaître bakota veni parade. Soki bokete, bobetami. Oyo solo. Concert ezali bongo. Bon, bamaître bakota ndako par ndako. Bobetami. Batindi ba batransco, so batransco wana ozozwa bato. Écoute, Feli. Omoni stade wana eza blague te. Même conseil oyo nazopesa yango Didier Lacoste. Lacoste mpe nayokaki nga. Ye mpe fa beta stade, ya. Papi Mboma ke nga mpe nakobeta stade. Papi Mboma apesa ye réponse, abi Lacoste ese sokende eloko wana na buto, otelemi, motali bor wana. Nde ezala monene. Moni balacoste ezaka bajalousie, baa bamisia mikie, ezaka bajalousie, mais biloko wana papa bafere baa batosaka na bango tosima bango. Atondisa tous les double ceinture na se koloba te. C'est plein. Donc blague te, musique ya kaf. Aleka ya Fally, stade affaire eleka ya Fally. Musique kutu nga so na bino classement, naobenga bato wana, premier stade eza Ferre. Premier stade Ferre. Koleka bato tout sans exception. Mais journaliste afala odi Fally, abi Fally aleki Ferre, aleki Wera, aleki JB, aleki otala yango. Papa, moto aza na problème ya koyemba oleka bato wana ndeni aza na problème ya koyemba? Mais Fally na live bakokaka te, toloba. Zwa parcours ya Fally, zwa baconcert oyo ya beta. Ese oyebi concert nini oyo babetaka na bar bien se bibima ana concert te? Concert mwana ye. Aza nango te. Ayela biso concert. Abeta Fally. Zénith. Fally mpo ayela biso concert na ye. Yebisa Fally mpo na bato ne bawario bayela biso concert moko oyo abeta ateka, eza te. Oyo abeta te, ayela biso. Eza toyoka. Te, mais so nayebi so ya Ferre Gola, nakobanda otangela baconcert. Zénith na biso etekama, Élysée Montmartre etekama, ozwi baconcert ya bafebroir etekama, ozwi ya donc toza na plusieurs kutu osadikama koloba te. Koloba kutu. Wana ebetami mbala moko ebima. Ebimba moko. Na bastreaming bato batali yango. Yebisanga na bastade nyonso ebetana, na stade batango na stream. Voilà, merci beaucoup. Tokomoke na suka, pesa message. En tout cas, émission na elango fort vraiment. Donc nayebi te tesi mbelenga vraiment mpaya, donc invité ya boye vraiment. Bon message mpo tokabwana mokolo na Bon, message nakoyebisa bato to maestro, le super couturier na kati ya Afrique d'ici. Maestro le super couturier. Donc- Maison eza wapi? Maison eza juste na Rokia. Nakobengo mpe tofi tosala émission ya Émission Rokia. wana, Mpe nga mona nazwa charge ya na kolata. En tout cas, merci Donc beaucoup. chaque émission, biso mo tosponsorise émission oyo. Biso mo tolata so na maison maestro. Place bamaître nyonso bazali, bajeune ya bien, toala ba 5 ans, sapato nde likolo na sapato, bamosala Nzambe pati emweni. Donc wana ceinture oyo bato tozalaka na bango na kati ya staff, bamokulu, baplayboy tout bazali. En tout cas, donc masolo to ya kitoko. Alors conseil na opesaka na tous les Gaulois, Tous les Gaulois. Mbongo na Kisangala mpo tozela Dynastie D. Dynastie D ezoya. Donc Dynastie D Ah, ezoya. bazela mpe to, so to, Ezoya, so, papa. so, Omoni so, eloko wana tolingaki, omoni niveau un peu tokomi nango na minute nde tolingaki soko Dynastie ntango ezobima. Boyona succès ya so baboli bolie Orly Gola oyo boliaka. Yaya, omoni motu, omoni ndoki aliaka moto ya makila moto. So omoni moto balingi balia, fo mona abimi boye, accident pu, akufi mba moko. Ah, moto, moto. Moto akozala te, moto abela ye nane balia ye. Yo olia fufu elala 3 jours. Oh. Olia yango te. Mais oliaka moto ya moto. Moto ya moto moto mpo asala makambo oyo. Moto abeli deja ye nane, yokende bakeo balie balie te. Maestro oza mystique. Ezali kaka maladi. Ozo comprendre? Oh, na biso Gigola mpe malakimi ezali kaka maladi. Jamais ndoki aliaka makila ya malili, aliaka makila moto. Donc moto akolia fufu elala 2 jours te. Yo koyeba tielo batemelala 3 jours. Te, olia te, na olia yango te. Ozo comprendre? Donc papa vraiment papokola, papa Hervé buzoba te, papa Hervé. Donc se masolo kitoko, leki na biso abelaki apema na kimia, donc kitoko. Merci beaucoup. Donc nakopesa bambote. Pesa bambote, esala Bambote fort. ezala. Yeah, pesa bambote. Alors napesi bambote mon ami intime, ye aza na Lubumbashi, ape asala mosala moko na yo, Bobo News. Ah, Bobo News. Ah, Bobo News wana apesi mutu na mbote. ngai. Confrère, mon confrère. Donc aza mutu na ngai tous les temps wana mpena, donc mon ami. Wana moto Mpe afali ti yo mpe moto afere wa nini? So mutu na ngai tobebana ndenge place wana. Mais ye moko ayebiki na ministre, tokoti bango bacuki. Ok, bokoti cuki, ya. Bango bacuki. Napesi mbote na madame na ngai Grace Massa. Napesi mbote na petit frère na nga Paul Ayue. Napesi mbote na grand frère na nga Pasa Chiko, mosali na Nzambe. Mbiaka wana, bato baka bata staff oyo mpena batelemisaka maison, nayebisaki oyo ja ba 5 ans izemola. Izemo. Batongo bata forme, bamokulu bazali. Biso mpe tokoti déjà na bureau. Biso okoti na bureau, mo ozali na deuxième émission tosala no ya maison. Yo moko olata structure ya maestro, po biso tokenda ata nde toza, bozomonaki. Donc biso Naomona, moko. naomona vraiment, Donc naomona. biso toza bato te ko boye na bo, biso osombaka matériel. Donc deuxième émission tosala yango na maison na Na maison, yo. esala bien. Olata maestro mpo mutu na yo na Lubumbashi, ye moko ayebi, apesaki ngai nango. Iya. Iya. Donc en tout cas, D'ailleurs, émission c'était lundi prochain tozala na yo. En tout cas, émission kitoko. Donc, Merci Tracy beaucoup. Mbelenga, en tout cas. Tracy Mbelenga, en tout cas, yo omoni. Ah, kitoko trop, en tout cas, émission Voilà. kitoko. Nous sommes arrivés à la fin. Merci, merci beaucoup. C'était là pour moi un grand plaisir de recevoir pour vous Maestro, Maestro, donc mutu azolatisa bato Ah, les na kati ya grands Johannesburg, couturiers. les grands couturiers. Voilà. Golo ya solo, en tout cas, tokoyamba lisusu, tokobeta masolo ndenge ezala. Merci beaucoup à Tracy Mbelenga et Mama Glody Diasuka. Merci beaucoup na France, na États-Unis, bozalaka tellement ebele, botalaka biso. D'ici là, porte-vous bien avec l'espoir. Merci beaucoup na Mukulu bakata bancheva kitoko. Bankulu. Ye place oyo ye asala. Kote ncheve, en tout cas oza kitoko. Voilà, na kata Picadilly. Voilà, likolo ya Picadilly wana, oyeba osala osuki kitoko. Merci beaucoup. Tokomi na suka. D'ici là, porte-vous bien avec l'espoir de vous retrouver au prochain numéro. Ciao. Team France Télévision, Team France Télévision, Team France Télévision, Nde makambo. Mosala nde makambo.